Samedi, madame Nabino. Banatanga le lune na monde a couru passer. La vie est. La chabana maman bataille. Je vais continuer le Cameroun, j'espère. Passer Bilamba. On va voir là. Donc, je vais passer ma pyjama. Bilamba Golala. Ah ça. Tu es de quel pays? Bruxelles, yaya. Ana Bruxelles. Pardon, maman. Mboka Banoko, Ah, Mboka Banoko, Bruxelles. Oui. Ah ça. Ah, je suis dans la carte africaine, maman. C'est pas grave. Kasi Mboka Banoko. Kasi bangonde, banoko na biso bango. Mageba baby, mageba baby sage. Aye simba na ngome aye usi. Mageba baby sage banoko. Banoko ba baby sage ko? Banoko ba baby sage bazo li panda avant. Ah, essaye le côté, nda simba mama. Simba. Simba, chapso. Pote tsaka na mabonde lika kaiko simba mama. Mabonde lika. Okota nona idea mabonde lika. Omoni nzambe ha. Asala deja mokili ndeko na nga. Omoni mboko tofani. Bazana heritage te. Heritage na mangeza jipule. Na bilo wa mike mike me. Balia kabie biso nyoso. Mama, mama. Alors bien maman. Oui yeah. Pour la koya kuna il faut ni na nini. Ok c'est ma vision na yo. Ka visa. Ah ka visa. Où ça là ka? Oui na ça là ka wa même na mosala et tout ça là. Ok. Ça va, ça va, on a un document, on a un tekuna. Bah ouais, vous savez, il faut que ça va. Au lobby? Dans le lobby, hein, ça va, ça va. Voilà. Ok, un message. Bah ouais, vous savez, un document, il faut que ça va. Il n'a pas ça, bon, il y a un peu de temps, bon, il y a un peu. Rachel Mbombo. Bisous, bébé. Bah maman, bon, ma tata, ça, si je peux. Non, non, bien, maman, non, bien, maman. Yo, quand c'est que vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu Igeche, tobota mano mukolomoko. Ah bon? Le 20 septembre. Non, okay. Le 20 septembre. Le 20 septembre.
Joyeux anniversaire à toi, ma chérie. Iguette, moi la RDC et le roi ma casse. Plein de choses que tu connais. Zambé à Pambola, appelle sa nuance, sa posa, y'a monté Mano. Koutana Kana Mibala Malam, Mibala Batelisam Bebou. Baza Moussika au nom de Jésus. Zambé à Pambola, toi, pour nous aider. Merci. Esther Rodriguez, bisous, bébé, bonne yokuna. Ça va, bébé. Merci. ACP. Papa, là, on sait qui. Après, c'est Mibala, mais ce côté. Ah, ça, c'est bon, chose, hein, maman. Il faut qu'on déclare la vie à moto. Il faut qu'on déclare ma bonne chose, je vois. C'est bien ça. Bine moza ba mama yebi ke mama ta ba li kamuza rifika chez quoi yebi ke mabonde na bino yoko ma repanja me vite par rapport à biso mibale quoi. Amen. Bino ba ta masumu so sala masumu trop. Ah mama ko abongote abongote mama ko abongote mama bino ba ta masumu. Hein? Mibale ba ta masumu moto to asumu ka mama ya bino eleki moto to asumu ka mama. Il y a bien noté. Il y a bien noté. Mais moi, si, je d'abord na bolingo. Abani na bolingo, bolingo, bolingo. Je vais moni go sale mabe. Moi, ça y est, pété ma cab. C'est ça, c'est vrai. Ah. Oui. Oh, pété ma plat. Ah. Boni RDC na biso. Olobi ya. Ah? Olobi ni. Kuna boko Mikel. Ah, bino na biso to na différence une. Attends, c'est là. Attends. Ah. Ah, c'est là. Toza 17h14. Bino boko 16h, toza na 16h. Il y a 14h. Mais tout ce qui a couffi, vie et bébé. Ce qui a couffi, c'est espoir. Nous avons un gros changé. Merci, maman. Au bas, ma tête, au soir, qui cité, au bon maman, tout est. Nous avons un peu ça. Tout au bon maman, tout est, mais tout au bon nagaka. Nous avons un bal, il a un bon atongo. Salam à Kambo et Kotina. Au côté de Kambo, ma bête, pour l'eau, les amis. Nous sommes présents. Amen, maman. Amen, maman. Ah, en tout cas, vraiment, c'est fini, maman. Ah, c'est fini. Tout sur l'eau, là, quand tu es dans la société, tu es dans la société, tu es dans la à moi, dans la société, tango, sala, boye, sala, boye, sala, pa, kebin, bin, bon, les amours qui l'ont dit, bosso, puis tu as avec les caca, donc, tu es évité, dégaisa, la canne, basala, c'est ça le problème, tout, tu n'as pas quoi, information, quoi. Ils sont aux autres, l'Afrique est bon, après, ah, après, c'est que tu es qui va passer comme mon côté, hein. Ah, ça. Malgré passe à Awa, la passe à Congo, c'est pas la même chose, mais n'importe où aller là, papa la maboité. Ah, mais vous êtes bien dingue. Vous êtes toujours à Koya, Kuna, Bilo, que vous êtes toujours à Koya. Les gens qui Congo, on est bon, ils m'ont cassé. Et que vous ne jamais en Afrique. Nous avons appelé ça, c'est ma papa, ma lame. Au moins, papa sera à la maison. J'espère qu'il n'y a pas la maman au hôtel. Bon, tu as poussé. Dans l'aéro, au fond, on a un TikTok. On a repassé par Bilamba. On a un solo. Ah, ça, ça, il y a ce côté au point d'internet. Fais un téléphone, mon bébé, à côté de ça. Ah, oui, c'est ça.
Je suis un peu plus grand que moi. Je suis un peu plus grand que moi. Allo papa, on a bloqué, malheureux, bima. Aïe, ok. Oh là là. Allo. Allo, allo, maman. M'appelle mon écoute, tu me fais. Ah, bah j'appelle. M'appelle, bah ben, je vais aller à la. Mais on cool. Je suis un peu plus de temps. Ma solo a convoisé. Oui. Vous les êtes. Mais ah, oyebi ah ouana na côté na biso qui n'y kuna y a un peu différent quoi. Bah moi wa zaga makambo 2 kilo. Il faut les kaboye, bah logique moi go boye tout ça mais par rapport à RDC. Ok. Ça va là. So money bon c'est bon. Ah. So money bon c'est bon. Olobi maman. So money bon c'est bon. So mon poli ngoke na nzela moko boye oke na YouTube na ngai obeti Magali lo mama la star o s'abonner d'abord apose un téléphone na ngai suki na 73 na l'action nzela moko boye et que bien wana ba benga ngai je sais pas ta benga ngai ebiti nzambi na ça vraiment ça m'énerve. Son amigo Tiabo et Olugana Kata. Ce qui m'appelle. Je vais essayer. Si tu as bien regardé sa vidéo, s'il vous plaît. Après, je te rappelle. Ok. Je vais te message. Je vais te faire. Allô, papa. Allô maman. Allô biboy, sorti aux Oluka. Au côté na YouTube na live. Magali lo mama, la star. Au s'abonner. Magali lo mama la star. Magali lo mama la star. Magali avec la star. La star. OK. Au s'abonner. Il y en a comment? Ok, c'est mieux. Ah, le camion est là. Yo, ça m'a l'emboca. Ah, mon akini, il y a ton grand-mère. Les pères et les mères, ils ont habité comment? C'est là, comment, maman? Namane, mais comment on est allé à Magali? Magali. Magali Lomama. L-O-M-A-M-A. Après. La, elle a la star. Je vais vous appeler plus au côté. Comme ça. Ok. Na kota ngwa presse ko tonga dossier sa na kota. OK na YouTube s'abonner. Okuta na numéro moko esuka na 73 na suka. Zwango et vous allez WhatsApp na nga après au benga nga nga na wo expliquer lo mo go sa la pour ça le bien. So ni ngo lo ngwa na. Magali mama. La star mama de garçon. Kuna ko koma mama de garçon ke koma ra Magali lo mama la star. C'est que Magali avec E-M-A-G-A-L-U-E.
Après le mama, L-O-M-A-M-A, espace L-A, après la star. La star S-T-A-R. Ok, ok. Peut-être que pourquoi ça aussi, ça nous attend, mais nous sommes disponibles dans le monde, dans le compte, dans le YouTube, enfin dans le Lucayo. On s'abonne, hein? Si on pose la caméra, on va lui 5 ans. On a le téléphone, on s'abonne, bonne. Maga Sige, Zanini, moi, je suis sur la Sige. Dans la communauté de la Sige. Bon, ma tite sur la Sige. Il n'y a pas de problème, maman. Je suis tout le monde à l'air, mais. Merci. D'accord. Merci, maman. Merci. Merci. Donc, bon week-end. Non, le coup, bon week-end. Pardon, maman. Bon week-end à toi aussi, mon frère. Des pères et des mères. Merci, maman. Merci. Tu vois la TikTok pour m'aider. Papa n'a biso na mon yo a. Papa coach ya sex. Papa. Na lingana zo chance na solo la no mako le lo leki na ye so papa na nga pardon. Lo baka makam na code pa na bakoli. Hein? Sala ta groupe moko ba mama ba kota na ba papa ote ya bango pardon na bolingwa nza. Hein? Papa na biso coach. Coach, ce qui y a ba sexe, ça la groupe, ba maman bo s'abonner, pa papa na groupe, ava solu sarabino. Après les deux, papa na biso coach a lobi, ba so ba lingi, soli pe ba tongo la bango, soli pe ba baka bango, ah, papa na nga, osa congolais de père et de mère. Nous nous sommes de bantou, et lo wana na yoga rasoni, gloire à Dieu, na moni pe mwe so roche vidéo, na mon ande na roko melote, magena lekika bwina ebisio en tout cas lokosa la groupe bana ba 15 ans Jesus bana ba 15 ans balekanaka makambo ba sex bate ya ngo boete atana epoke ngo mobutu to bande ko mona ba bemisio lokola ba libala bo sembo hein moi ça sala kaboy moi ça sala kabino te bona privé pardon. Tout ça, quand même, na moi respect na biso moko ya ya ba bantu moi so aza marié na mobali ne yo bando tongo lendeni so ki po baka e po la xae ndenge nini makambo sexe ezala na ebite so ozala pe marié ata biso to aba te kwater non mais ça la groupe kote ya ba sexe avec beaucoup de respect grand frère na biso ya mboka ça la sa bana basi oyo zote ya bango ba sexe wana en plein air bat batondi oyebite baza ba marié baza ba célibataire sa la groupe ceux qui osa marié moi ça za d'accord que yo te ya bilo ba poye sa la groupe mona WhatsApp oya lingi apesi o numéro bozo sala ngo kuna mais na plein air bo ifungwa makabote en tout cas. Sans même te connaître, monsieur, n'a rien épisode. N'a pas eu de mon amour. Ce qui est au moins passe, je suis désolé, mais n'a pas eu de salle à tout n'a côté l'homme. N'a pas eu de salle à cause. Tout le monde n'a pas eu de match. Un peu ça, frère. Allô, allô, allô. Allô, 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 bonjour. Bébé, merci. Mikolo, yo, na pe maki. Na zwa ki mwa de mwa mwa obo. Na olo ye biso nenge to kanisa. Biso kanisa ke okwe sa BBL. BBM deni? To kanisa ke okwe sa la no to kanisa ki. BBM deni na? Kwa baso benda kaso ki misuli na nzoto. Ah, bino bo kanisa bongo. Nde ozo mona na tete bi. Ah, tamsi ye pe bon. Ah, c'est la Nicolas so muta amona ni te za bongo ya.
neti kaka. Ngape neti, antuke za ibele. Ake sa zifuko, neza aka ba star, bazwa kama ba break, iso ba kebongi sa ba blo, na mwa ntoto o ba cha cha cha, bazwa kama ba break, ba film, ngape za ibongo penze, za ibongo. Bon, attends, mon collègue, quand il s'est abattu, tu qui m'a dit? Moi, je break na activité, na au salaka, et salaka au visibilité. Au moins, on a été moi, Mikolouana, un mois, deux mois, attends, moi, un mois, mon bimba, au salma, kamna, autant au bima, au zongi, les sous-dé, ma kadacha, baza au sal. Au moins, la basse vacances, ma kéo bon, ça va. Voilà, les canissiens, moi, j'ai un abonné, la rappelle, monsieur, ma canissé, bon, tu es à la yom, ton canissé. Eh, putain, elle a dans mon amour, ma commentaire. Ba commentaire mazalo bani bébé. Moi moni ba commentaire za soro l'air obima ki médiatique na obima ki ya liboso. On va na ki na ki on obela ki kamoro boye. On va na ki tolo ba après ba commentaire ne ba pantala ba page hein. Eh maga ogona ni yo bo ke sa BBN ko limo ki ndo commentaire moko ya bongo. Ba ta BBN so bo za bo ko tata misato. Po bo zo réponse. Ouais wap. Ba ta BBN bo ko te Maga yoki kuna te, basi jango peka ya mboka ulubaki. Kuna mopa opa mina ye verite. Zaitani? Afet, na yote angapo la gamba liboswa ndi mabongo na TV. Andi mani? Andi mamuasi na ye sindi. Mama na nga, lokwa lelo batiba ulanda nga mwa mkeba yoka. Nga yi coach magalilo mama. Yaya, oyebi bilo musuna kacha kominote na kiso. Ezaba banalite mgo ya uzoba. Mwana mama, ese so yo lingo zwa mbali. Ifo biso to yato sela mu video. So yo zwa mbali. Kamu ya za star. Tete bote, yopo za star. Hey! Yopo za star. Bebe, o za star. Boba mama za star. Star na bango yo lege pa bango. Biso to ande nga na ande kombata kati. Te, zapo, te. Kuto soko za kombata, o legi maono tuna di star. Bon, ma zaba star, oui. Et ça va combo bang yon poani. Yo vous a star? Yo vous a star, j'ai? Eh, yo vous a star, mon nene, bo yo yo barate. Nzambe koutou te, nan moutamona nzambe, te boutika mamama nzambe. Oza star, so yile ki noli boumou sali passe na Congo. Na ti na kod, c'est pas toi? Yeah. Ah, mais bien sûr. Vous êtes star? Ma professionnel. Mais bien, vous êtes star, ya vous êtes star. Si vous êtes un collègue, vous soyez, vous êtes un collègue. C'est ça. Mais oui, vous êtes star. Même si vous êtes un collègue qui passe, vous êtes un collègue qui checke la canotte, vous êtes un collègue qui boit, vous êtes un star qui est là. Vous êtes un collègue qui est là. Vous êtes un collègue qui Ba sindi ba bimisi sede yo sombite. Ba oma olien deni. Yo za grand star? Oza wo kourante? Ah, toye baratem. Toye baratem ke biso to bwami sa rabango. Biso katsarade. Kato, ato zara na ignorance place wana. Oh. Ke bango stamp. Me yo ba sede wane zana ndaku. Oh yo kenda wo somi matu Samuel. Oh ke wo somi musicien boy. So ki yo sate. Deni ba oye babango. Grasi na yo. Mikono to komo soma onkutu online. Et comme ils sont plus faciles. Grâce à yo. C'est que Mouto Azali musicien, Azali soki nani nani, a koke au gars, au moins, soka lobby li kambo, zan malam te, ozana doye, vanda na internet, au lobby li kambo, zo passe. Mais, nanjela malam, kotali sa yi. Yo za star. Ta la ba toutang ba yaga ou sa la ba. Ba ben an ba ni premier jeu soki ba musicien, ba zo yamba bato ba yaga ou sa la. Test, hein, bon, hein. Ba coupé wana ba yanga nango. Soki yo, okoti lobo na posite. Yango lata kavande. Après peuple, avant peuple a comme la 5 000. Yonde numéro 1. Bino ne boba start. Oui? Maga mikolo to ko moto bango online. Mikolo okute komi facile. Ezayi sou li bosote ke o hotele mamba nzila. O koti kaka online ni kanti na oka de kate liyo makam. O che kanti na o. Soko ye bisanga. O kuna sombite. O kuna sombite. Soki ba sali ba libom. Grâce à vous. Soki ba pe ngamba star. Yo za star. So yo lobo koti na pochete bango ba ole sa basi na ba onda. Oui. Yo za star munene, we bangate na yebi sokas. Ah we? To yebi mama biso nyoso tu ba kongolezi. Nga na yebi o.
ngala yebi yango moni na septate kula mkutongo Chantal Bomolava na kita finga batu po soki biso peple tolobite bango bane sika utambula te peple nde mokonzi bango na yepe undie komelie o wano lubaki na iwano oh, ya ya tobeta kama solo pamba te ibozo achake yo mwa tembe nebande la achake yo tembe undie komi undie mwa kalme mwe boikoti kote na ye bebe bonga inenge na zabi na koya wano vanda batata minene lokola bino na journal lelo na ba héros yo yo beta masole zanga tino so weza tembe boye bisale kan internet afinga ke ina ka ningo do baki asali ya mopete ka ningo beli boso ataki mwa teti ne bandeli lokuta benge ngate asoli na ngate o kasa soli na hote yo finga ka bamboa ka finga susu bamboa afinga afinga susu na tine lagi fali maloba na lobi ari ebisape etikali mama pasa Ebite ya. Yepa appel. Akozwa. Ya finga kuna mwana suka. Yepa uzo appel. Bazwa. Basala na bango promotion na bango me babi misaka ya Benjir et pa bana. Mama bango ne bazwa wana soki ba keina makelele biso pe to rotondi sa beti. Kasi jango peza kitoko. Je za kitoko. Maman ya mukolo akoki jamais koya kufinga mwana muke ozoka yaya mwana nyaso tu ya bebe azana RDC azana mwana biso oyoki ya eh mwana ngaza mwana asalie eloko te personnellement asalie eloko te ye moko physiquement bo eloko mwana ngope atikali ko lobelo mwa mabe ye moko na munoko ne bo ete publiquement Ya wana lobi ya, mwasi oya kenaka maternite. Soki mutu, azako finga bana. Oba tatana bangomba kombe ye bana. Siko bano balala na uwenze ya zigida na gambela. Bangomu bakobu mabango. Mamna wano bano ya solo. Falea benga ki. Ya mwana ya mutu, papani azako vive pia ye bani. Apisi na ebi siyo elobe likabu. Alobi na yo ebi kenazaka na kanda. Yo finga mwana na ngayi. Ale katana po wale la finga kena. Suka zango ale ka finga kena. So yito kose ale ka finga. Te, ne bandela sa ki teti. Mwamba video mwa pa pamba mike mike. Halo ba, babe inga te, basa inga bwete, basa ngu singa bwete. Oh. Tomo la ka male malembe nye, ole ka bwe nye, asoka mwona ni bwe nye. Oh, video ba mbwa ezo sa susute. Ba mwone video mwa mbwa chaki wana bwe, za ya mbwa mwa bwe, aso finga mbwa mwa ba na ite. Atepe photo na yewana mbwa mwa yibani na ite. Donc, voilà. Au moins, comme message comme il est. Yaya message comme qui. Yaya message comme qui. Likolo na mwepe babakse li bango balobi na bango ya. O mwoni nenge magalia za wana. Magalia za tata mwosa bakena. Oye za mabeza nini ya. Oye za mabeza nini. Etango amona ki bongo. Abwaka ki edefa pwa nini. Pwa ni abwaka ki edefa. Muto hey, kuna nga nini. Topé ses exemples net ici quoi hein topé ses exemples net ici quoi faire rigole là marchandise c'est quoi il a marché soki déjà ça sala ginje mwibimi même ingana yeah. Fingi siko soki c'est kota gebi magaji lobabongo parce que ça boka qui na studio moi ça sou et loko ezate pango ba iko finga na ben sanité si mandobabongo c'est bima qui déjà va choate parce que ba telemela oyo to loba ke komaka Mwana mama, mwana mama, lala pungi. Mutu soka la mungi na tongo, abundi bitumba mwana na yo, seka lingaga yo. Okombwane? Okombwane? Eh. Mutu, ya atane mwana kapando, batu miso bazana bana na baomba bota. Bana batelinga na baluka ta bana baomba chaba wana internet. Menechi babiso bi baluka ka. Mwana magala mwaza nani? Toche ya tena mi, ngolu. Ngolu baby. Okombwane? Fali pupa, etikali mama pasa, achaki bokula kana biso ya Paris. Pesa epe message. Ose komela yene nga za, ose komela deja mama. Likolo na moli suba bakseli bango, eh. Omoni Magali lo mama, tata mwasi ya bakeina original. Magali ndende konanga. Ona lo bala lingala, naza wati. Ketumbaye, lo yakaye. Ikambolo kita grave. Yes. Eh.
bon nga pona nga la sepelika parce que a pekisi bato ba don finga bana wana ndepe na tuka pekisi bangote mama nga a pekisi bangote siko yonga na finga mwana na yo omoni nga telephone koti oyo yebisanga ke yo zo finga bato na tina ga yo après les deux batouni yo eh oui c'est comme ça yo finga bato na otindo les deux Obi ke ngana ngana kanda na yo. Yo finga, o finga mwana na nga. Ba rappele osko mwana yo finga mwana. Obi ke yo finga mwana na nga mabele solo. Yo, ngana ngana kanda na yo. Omoni magali wana, nde tata mwa si original ya ba keina. Obi ka. Mama e, okota li dusu ya kamera ya foni e. Chiko, yo tango ba bengi yo vertige. O logo fana na bato no la sabato ke yo zana paton o fumo le sko telephone o che songi songi kangango iboto wa no dusoni na kati o kocho bimio lobi o eh ya wona ali banda ya TikTok na ngato na ali na kati ya solo mu tele appel o pena e koi na matoi na nga e koi na matoi na ye pa bengi pe a bengi pe mu konja bengi yesu ko fala ke na aki mata na chambre a chikele bato songi songi o bi pe pe to bota mina ngo C'est ça. Maman. Azu peda e botu. Wana ba benga moi botu. Non, pas so mon gars, maman wana. Na mwana oyo, mwana wa mwasu avandi, mwana wa mukio ya bébé oyo avandi. Nani akoki ozala mabele solo, maman. Ya yo so, mela ba. Yo so moni. Chantal Bomolo et Mokondumba Mounine et Longesse et Lembi le quoi ma bouma ngombe. Est-ce que vous pouvez comparer ma belle et na yo? Maman, on a sauté aux aïe na qui sasa na gana bunda na ye. Eni, comme en gâte. Ma boko combien ya ma papa tu ya ba. Ma boko combien mi bale simba ma belle na yo. Mais yo zo comparer li belle na yo na mwana mwana. Li belle na ne koko koma solo. Na basoi ya batata ebele ya mungwa. Ye moko tumuta mungwa makasi. Pe yoka yebo swana te. Yoka yebo swana te yoka. Magalilo mama. Yozalo mama te. Papa na bina ki mwana musala balo mama. Icho atoma. Ileka. Ane formation te, so mouni mongo seke mouta ane formation te, so mouni mouta lobi papa na yo abota yo, na fami na bino mobimba, papa abino mabutwa yo, papa na para yo ane formation te. Mouta goza la boi, nga mongo lo mama original. Mama, nangake, pona ebi, ona ebi saki ye, nga ya to fingi nga na vana na otala, loba na yate, soki na ye, na yaka nabi bundeli nyoso, nanjo to na fox, ye to nga to sata 5K. C'est tout. Au fin, à moi, à toi, à Négandi, à Poto. Même moi, ne golongwa été. Mwana soka bota mina libumu ya yo moko. Abimina moki ya biso nyoso. Nga kutu naba ata kutu mutu alandi tata mwasi wana. O magali tele mapuwa nina ukota makamu. Na hebi sebenga kambila toke samba. Tozo bajiji. Mwana wana posweza makasi ya bo mwana nyoso. Yo posweze lembie pakolie bingi produit ya soti. Posweze soko niko kwe ya. Ye mwoko soka eko sala makambango. Aeko sala makambo wa video. Soki pazwa kabila mbango wapi. Tala li uvuto ya munene abakisi.
à cause de senti le roi va pas ma cago puis ma mongo de bien à candida bon moi y'a mon qui va la nuit sur ton aïe mon macam mala mizaguna kuna ga sa limite que ça y a papa a bien mané n'a lata la limite le basso à lata à cala c'est quoi zola ta soute kora yebi na ngai kalate na umu alataka kala zwa kango wapa ya utalamboka mena asoka kwa ko lo bakenga alataka kala ba Gucci ba Versace ba nini wi toko ndi mama na nena umu nela mama ai foku chika ko lo bano mimi nela maiko ifoku yo deja ba maga deja tozo mona tena bi mandeni yo kela ta sentira munene ne ngwale ya komba makasi bongo na lobie ifoku ko bena no mutute omoni tanti na nga azaga ndumba munene asa kindumba la bao nalo bana lingala bao no to bandumba wa bandumba oui ya uteka mboka penda boy bokula bokula mamako tango mama wana zaka ko sabola ye na confinement na makabwa ba live wo zaki ko sala makune pa nk kuna mama mo azosa bimisa pena vérité mais mama mo yo zolo pa wana zolo ba wana ba kamagale ba tata mo sinanga Mama looked. Baka mwana batanti nanga. Na yebi ye. Na zara makambu wana nyoso ba voice. Biso kwa batu ba voice. Na perite pe na nenge ba na yiko leka. Na nenga utaka na nenga yaka. Na ba plaso avandaka, vandaka, vandaka. Yaona lobina yo ya. Yaona lobina yo lala pungi. Baka magali nyoso ya batanti wana. Bazaki na sima mikongo. Makambu nani bandaki te. Gere katane na hundi ava. Elu weza wana te. Tala, azaye kokoso muna lati pantolo atiki lokolo. Ala kisa mupende awa nyoso tu. Azana lokole pulai. Oh, mamuni nwana. Yo moko uvanda kana no vandi avant yana no kundinzo to yo so muna ba mama ya mikolo bongo bazoya koya ko sala video na ba aji na bango po ba teya bana bala ki sabana kolamba bango bazoya ko sala video po balo ba mambo fali. Ma maman Mikolo Bongezala, na monji nini? Mami yaba o, momi, mami yaba onyo, mami yaba onyo, te. Omoni, azaki sasete muto yozo kote la. Moko, moko pe ye si kaza wana. Omoni so a finga tabane adversaire moko boye, eh? To mona ngo ba watu ba mona anormal a fingi bana adversaire. Te, azaka na duwa te. Atabana ya fere. Azana droit ya kufinga bango te po azana mama congolaise te par rapport ya place ya bichaki o ya sala ke o pesa ki te ata singa ki bana fere tonge ka to ya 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 yo uzo kumisa mutu wana uzo kumisa ye e nga mutu ko kumisa ngo finga su bana ngo finga ta utango uzo kumisa nga fu kumisa pena bana na nga ata kaza mabe fo so uzo kumisa nga kumisa mobali na nga bana na nga basani na nga bien si Asala loko moko le contraire ya ba internet nyo sotu o ba leka na ba réseaux sociaux ba tu ba bane ko tina ye yo kana ye bisa yo moko ko kumisa muto ba dofinga bana na ye jamais yo kana ye bisa yo jamais yo kana ye bisa yo omoni tomate tanga bandili bala na bokulaka ba tu ba boya bokulaka kutaza libala na ye bango wana ba chanteur bomolo non na bete kati oh te tala Yo ebite. Nenge zalaka kaka. Wana bokula kaka senti jean chemise bafongola dini libanda. Batu baboye apo ye azaki na lisolona tata wa limani wana. Baboye penza banivo na yote. C'est ça. Imona mama. Même yo. Soko bani kufinga bana ya mike. Lubana muna te so na muni. No pio doa de réponse. Soko limo finga nga, finga finga yo, baza na doa finga bana te, bana baza negrandi awa na poto, bayeri mama bina ba senzi wana te, wele kama na kisasa, kuyako finga mwana ba salite. Nena yoka mote mapasi te tango na yoka benjiri wano webindeni na zalate, shuka ba mame bele. Ya, yo mungo te ya mwana mama, soko mwani jiso lelo, ba keina ba soko wana wana nda kwa yebi kazana mama. C'est bon. Kala lanjo to bandili na mona na zala ndeko. Na mona mama ngo abimara pete o monele wa biso pe na Europe ye pe na isoki na wapi ngo kuno o monele wapi. Eh? Amona Nebo zanga na mama pasa kuna. Wa nika ba wesa ko sa ke za infirmi. Ye na Paris. Ye pe bandaka ya na nga abimisa seke.
Ndumba moko alimeta na tatalo atoa yo. Ba ndumba mo apamba pamba. En tout cas ba kongole baza somwe. Ba ndumba pe bata mitaka la pamba pambo yo. Muna ba mo ofinga pe bato. Hein? Ba dui penza ne ba benga ye bise ki nazala kana kanda na yo. Acha su poso na ya kingo na ye limba wana na ba kamera. Ana ba robi moko beloka soma ngona wendi oyo. Oyo za kana pari wana senti la minene loko isi pe changa. Ba senti minene loko ba kanga makabu. Hey, oh. Pas de bizarre, nga siko na panza na kateli tungulu classique na kati explication de au sacré explication c'est tout son na raison magaelo mama mukuse mukuse injecte na kapa mukuse wana ba yoka ngakana balaninga na privé ezala kate ezala ataka kuna na Canada longola ba koko ba nye ataka longoli ataka longoli nye te mwana mama mwana mama kosuka ba poda mwana mama ataka longoli ba nye te wana ezana mu sala batu batangela ngo class epesa mbon wana kokota naona ba ba comportement ba congolais azaka azaka coordonné até position que ça ça ata coordonné ça la raté wana il va pour permettre bon quoi ni pour kai faka lo ba musalo ya sala ka pena bon ko sa nga musala na ye musala sala ba yo ye bien musala na ye yo ye bien ngoti ni musala na te musala londe awa kera futa bon e belé e futa bon a bien. T'as la bonne laïque, bino zakane. Tampote. Yaya. Musala na ezali. Voilà. T'as la net ngai. Nakoya net internet, c'était dans sa vidéo. Un vidéo. Ponto. A salin zot. Ouais, ça va, ouais, ça va, zoba. N'est pas sa vidéo. C'est que, nana ba vidéo, nana préféna yon terre basse. O comment? Ba vidéo, moi, terre, ouais, au salon monte. Se go nyama o sukola ka makoko wale za mambo zanga tina na go ya ofi za ba sa mumoko eza na mesa awa ya mambo politiko sa ile biso ngona no video ko to ko ta to sola na no mam ni na go za na mesa ya politiko ya ba ya bache neti bache fayulu bache katumbi bache mokweke bache fati donc Siko ba tiki yo, oh. Yo mwana mwoso woya sika kolo ba te bo haba mbanda te, azalai na posta tiki. Boza ba mbanda te pona yo, na yo mutakenda, babala na mtu te. Ponde to fanda kawa mtu wa mutazana, ndenga muna wa mamna ye. Kongole ta so fanda na mubali kaka, mubali inanga, ako bunda pe bitumba ta babala ete, bitumbe bele. Yele, wana base ba kubafia ba kongole na babama ba kongolezi. Moi quelque part, ça va bon, on va nous sauter. Eh, parti, mais tu es coufati.
c'est que biso tout net au salaire wa to ebike Tshisekedi aza président ya RDC ata bomoni ba bijou meta wana bazo benga muko atombolo muko atondolo muko makalakonk muko Thompson problème izete muko makalakonk muko atondolo muko soso muko nyoso biso peuple congolais toza na besoin ya komuna ta o toza lelo to na tante ba biso likama sa kweti komuna ndi to na provision toza pe na besoin te muta ya biso mukweg aza congolais te non po mutaleki muninga na ki congolais azate Tshisekedi aza congolais mukweg aza congolais Félix aza na koma sa papa na biso komune na fayu la congolais Tshisekedi asali musa te Moïse mbe te oui, mais tu es un peu de temps. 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 Tu es un Total à caca, déjà basse, on a continué à couper. Pour les langues de mais ceux qui, par exemple, Moïse a commis président à Congo, bana Congo, on m'a CPS. Bon, c'est pas la tête. Eh, voilà, t'es au lingue, ma casse. J'ai la raie, bisayo. Bongo, ou à ma toi, Milaï, ou à Zalaki Kuna, ou à Bomisa, président à Ni, comme Nenan. Ou à l'obéi, pas capable de babi à Congo, comme Nenan. Ah, président comme Nenan. Sarkozy. Sarkozy. Banzele pe banzele zaka Kongo na Kinshasa tout vila Kinshasa za na roka na banzela te logo ya te nzele zate papa na nga botika babilona bino na mukwega za Kongo leta za mte koloni mukweba za Kongo leta mtamboka nini mukweba za Kongo leta selo za mtamboka nini bino boza so bolingi muto mukwega za Kongo leta mtamboka nini pesa ka identite ah c'est ça? Aye, babi. Aye, babi. Mukwega za Congolais. Bon, on s'en va bien, mukwega za Congolais. Bon, tu sais, Serge, il y a un tonga, c'est ma maman, il y a un tonga, il y a un tonga. Aye, bisio. Ah. Bisio, tu tiens mon thème à ton sepeli, maman et Moussa, il y a un Congolais. Bisio, bébé. Pona yango, nde a cause à président Mboka. Pona yango, te aza Congolais. C'est tout. Tosa na besoin na lobby hein Kabila bolobi Rwanda a longwe tu sais que d'ailleurs depuis le maire po boloba na biso ki tshisekedi asali 5 ans asali le côté si ko question na biso tout ni biso boy Kabila le père tangwa yaka azwaka asalaka combien de temps po mwana na nso toi Congo e ba ke moyibe za mabe ko sala bo za mabe asalaka combien de temps kana mbulo Felix asali Oyibi la la soit fimbo. O salibo. C'est ça. Mukwega za Congolais bolanda bangote. So qui t'occupe sa bino message. D'abord, tu bannes nous le 25. Maman n'a tout na balabal. C'est tout. Mukwega za Congolais ta zane. Félix za Congolais de père et de mère. Bolieni. Zambe abatoute. Ba président so ba zama be so ba lobi ke Tshisekedi a sali 5 a sali loko te so ko na Congo ni école ni loko me banda ko somena ba makao e somena ba na ba États-Unis na ba Dubai na ba Belgique bo somena onde mawa so ki bo komi na pouvoir te malobe bele so bo neti ba sokola kabino so ki pena bo tele mela ka penza ya solo penza en tout cas samba bate la bino bax la bino ya mingi boko tila ka ko tele mama na ngo ozo tala bo mutu babengo na kisasa mutu pasi hein e sala mutu pasi oh babengo na kongo mutu pasi foko uchinda mboka momba pepe manda bota ma mwana komi na 40 ans na sala te o tuve sa normal na mona ki bijou meta wana azo le kanabi mukwa tombolo mukwa nyenye mukwa na te mukwa tombolo na mbujimai bino bo ke na mama mboka lokola na tribalisme
boye kaka mbangwe tala lo koso na bango nde ba komo kokende babi ma ba député na Congo ka po ba voter bango tala ndenge ba komi ko weli sa po ba voter po na mbongo bango nyoso to na babi maka ao to moni ba tebele ba te ba parka ta ba voter ba ko ba député tuna bango même na Belgique ao ba sala marche comme des fois basala masu kwa medifo, na balabala. Baba na iku tuko kima bilongu na bangu muna na te. Merci. Soke komi ba ninga ba ingiba sala vote, bolobi na bangu keo, bongo tango Moizi, baba na iku kene naba chisekeji, naba suisu kuna, ba yeba watege Moizi, azalaga nini, bozo ba mbonga Moizi ti. Mama, peple kongole konse sinisala. Il y a un bon sac. Ndenge zali bo peuple congolais mandat ya tiseke de ici en décembre. Bali kabone akokane la bato bakita te wane zaki mingi pa tato asali 18 ans te. Bon on fait le tiseke. Fati pas okane la bato. Okamuna anet. Ah bon? Ah, yé pa lo baki na biso toza la tali. Allo baki na bino fufu ke kita masango se kiti. Bane se balebi kola fufu. Fati pas otika biso toza la calme to leli trop to bundi trop na mboka ba. Allo bien. Yo so mona mboka nyonso tu Afrique baliaka mbongo na bango dollars ezali ya ba américain. Pourquoi le mbongo na sweza na se dollars ezali kolo mais ne poka mobutu mbongo na sweza ezali kolo. Bino bozo bundisa Kagame bango ba photo na Kagame tongo midi po. Siko pepe congolais siko ninga za wana za ne sura confiance a mutu te siko nde za na soki okau nde ngo lobike soki Moïse ye na e ka gagner e ka sali mboka pena bieto ko mondia pena si bon essai e ko makabuto e sala ko e sa fe lote soki Moïse ba voter ye social e koti ba zim banda ku nyonso na masina ba longoli batu ba kena ba ko tema lukukuna ba chena nuba ndenge na poto wa sala kama bakie ba ke ko tena tukuna ba tongi banda ko lebine ape ba zongi si banda ko bango ba babe si bana ba sala kuluna mboka mbaka flaté ba zakari ba zale ko vana na poto wa mosa zakaria kama na mtu tukikela enda kwa vanja wana zole kaka na kupe swa kwa zobana na ekole oyogi ninga kama impolite nge sina ponga nanga yo bonga peuple ole ala la nzela bino babi bobonga papa ni na kolata sapata cher bani bana nzela tala mbongo bako futa Félix Tshisekedi na kabila le peuple na kabila et le ki même mbongo ngwa na bataki sapato na yemoka lata ki eza 54000 ate koli na Congo ezate ba village kutu kolobate tala mokoto pardon mokoto ne saki nga babili ba ya ba pouvoir na kanda vota ku vota ideologie lokuru. Peuple mutakopone za bino te Congo za richesse na biso tout ata papa moko na buta le lozo kana il faut chazim mwana ne ana etat za Congo ça na de mois kaka donc à partir le 1er janvier mandat na esili to komo tala ne yo monite makamba fati beto dimina et dimina de nena komo mona ko bikolo dimina balo belango soute beto ke bolo ba nikolo te tang ba bimaki. Et ça, qui groupe, groupe, mon gars, il m'a Belgique, ba maman, Fati, ba kite, attendez, ah, yeah, tout le monde a un réseau social, ba kenda, ba pio. Ba kou Fati, ba kunda, ba maloko. Yeah, ba bimaka, e belé. Hey, abou ya souta na e bango, la ndela ne bango, te bango, pe ba bimaka. C'est que nous pouvons mouta, et bike, na kena, biso tout le monde, ça, dialelo, na sa dialelo, ba pi anga ponatal. Kota la intérêt yo mote koza na espiri ka groupe ba mama koza la na idea mundele soka kangi mutu na drug na nzela aolo bana mutu anate pesa nga 10000 ole kanon na drug au talent era mabele tala ba soda ba dega ba osala soda za ko sala musala ana sapota malongate me boko vana ba telebiso ba peace
bacheli biso ba sapatu ba soda ba koma ba tatami bima yaona ningana yeba na kisasa kuna batu bakota retraite na age nini awe za sona 60 awa na Paris combien 65 hein 60 na Paris dans combien 65 ah à partir à 60 65 au côté des jours comme aux huit nini passe on est à transport public si bon na lobi na Congo na koyebi sanga ya Congo za na age nini ah on vient pas zakaté na ebité si quoi yebi sanga Fati na mama Denise bazaba na poto Fati na mama Denise bazaba na poto pourquoi bazu mama poto te ba mimi kuna Babi Moïse a un esprit à travail. Peuple congolais, votez Moutoyo. Comme responsable. Il y a 18 ans. Soit comme la pouvoir comme au bala bala basi bazo la ça bien na bango tandis que bana bakomi bana bazana bala bala l'école exacte soit bino bokomi mikolo bana ba remplacer bino c'est ça ngale na zao so na otala fatina ndi mate ndeto bando tambula nae so que yoki ba me, ba promesse moi zana na lolemo ndi mate mais maga oyebi na kini wana ndenge kaka iloko uchono ba lobelo mo mutu ya que banani o ba uzwa relève na biso lobi tala éducation na biso ndenge zo kendi ba na biso bazozo maile mingi na classe te mais bazo somba baile ya kosomba mona so ba utuna bango ba question nga na za L'Oréal nga na za boye ozu combien de pourcent boye bon mona ba utune le kamwa mke a yebite po nini parce que na classe ba professeur baza ba mais mona la muke na tongo za na ba po nini avani na ba ameli masanga Mais on a volontaire. Maman na ye na bano ya bien pe basala bon sala ba ma kaise ba to ba ko muta biasa yo zo mona mboka ba ko pisi makam na so toka miziki ba ko ti makam na toka seke ndenge zabwe so ki falia ye na bangulu na ye ale gupi msupe ko funga ma ba ye pe baba niko finga yo matoi na yo madusu na yo après lobi na falia ya memba osu na poto ndiye goza na e oza na une grande génération moko boye na Congo na biso wana génération moko boye za na pourcentage élevé o bada ba za batangi te batanga me batanga te et so comprendre batanga me batanga te eza na génération moko ya makasi o bana batanga me batangi te o ba o bando sala ya lobi eh sala ba lobi eh mokonji bachele mbongo likolo professeur ba foute $50 muto apesa kama yele bwania au futa ndaku ndenge ni so futi ka ndaku siko papa oyo $50 wana okocho 10 o nini yaona lobi eh papa moko be bango pe balinga omona soda moko soda komi na 60 me mukongo esa makasi ana bana ta 30 obi maga toza negligence na mboka na biso moko toza negligence totale na makambo tout etali mboka te batala rate éducation te po anili po bango bazwa na bango bana bango batini bango na ba poto a place toza ba yeko tanga yo bando yana po yo bando yana poto bando yana poto awa eso mona ba porte bando ya poto eso mona ba porte porteur kasi wana trole de wana porteur to munde la sala trole so koti o ngo kota na shopping center na ba magasin minyo to somba biloka o lende ti ba Carrefour biso a ba Tesco ba Sainsbury ba Asda ba nini to zo ka trole ne wana rampasa robot mutu o a porteur suko ye di sanga ba belge richesse na bango ezali ketchup mayonnaise na jupiler
yebisanga trois biloko wana mais ba belge ba okeno yiba mbongo na Congo ba futeli mutu CPS lelo CPS komi na 1700 Tovandi na oba ofuto osala kanote siko na Congo banda bana basi babotama ba yiba ta bango pe kuna so ba tie bango CPS na koboto lo baba peta bango batonga. Au moins, il y a un peu pourquoi les sous bongo parce que bazar misala te supposons que tu as joué à ta parce que misala na Congo et zatene na kine zatene na Congo ou misala zate à ta jeune fille à 30 ans au basala à ton bon à la jeune fille à ta soukou à bendi sou qui n'a pas chiné ou à zoki mamba ou mamba ou navalini à côté n'a très pas que il moussala na yabiso pena Congo so bazar va logement à kofan à n'est à ouzalaka basali libre au bas logement pené côté Congo de tira ma belle ou ezo salawana ma belle yango ya. Batu baye ba soni ma bele akwa mikole leki bo wangani o ba ba sinye ba patete wako kota wane kondimine maga soki ba ba komi na okipasyon paske awa kutu awa awa na mboka na biso awa na poto de toza awa biso awa na Londres ekomi so oboti mwa aliboso oboti mwa mi bale ya mi satu au futa imbongo te au lia mbongo bandeko na imi bale wana paske ba mouni ke basi bazo bota troba ba linko ke musalate. Bonso ba lobine ka o moni mwana onenga komi na ina nebo e to deza bo ke ko tike na fresh ba na musala mwa dia juze ni musu ah o mwa ya juze musu ah ba yo mona ba ngle ba mwa bite okay pa me za na ngote bo komo sa bongo e moni ba bindele a zo ali ka mba mote ya le ki se ngba mbule bele tala lelo après ce qui fait ta yango to komi yango yo o za ze mi tali ba ngote o ke musala lande ba futa bino ka chaque vendredi ngi za ka te ba komo futa par mois e changea c'est bien. Et vous avez une semaine chaque semaine, et vous avez deux semaines, et vous avez un mois. Et comme vous avez un Zimbon, vous avez un Souka Sanda, et pas la bino social, vous avez un Souka Sanda, vous avez un Souka Sanda, vous avez un Souka Sanda, par exemple. Bon, social, on a un bon na on a un bon ndako ba a un bon ndako on a un bon kolia kolia combien par exemple bon kolia ya mutu moko so za yo moko 100 mwana 400 livres 390 400 livres ka c'est ça ba foutre ndako ba peso 400 livres ti suka sanja kuna ba sanja ba peso suka ta ba foutre lo ka ndako a sege na mwa moko sege ne tutoche ne tutano top. Par exemple, si on a commis les 4, ben, le 30, ben, foutez le loyer. Après, ben, pèse par 4 chez Sili, ti mois de novembre. Si on a loyer, bon, tu l'as dit, tu l'as dit, tu l'as dit, par rapport à ma solo. Si on a, par exemple, tu l'as dit, chambre salon. Na l'on a combien? Loyer, non. Et ça, il y a l'État, il y a privé. Ok. Tu as, par exemple, il y a l'État. Biso benga social. Oya leta chamba moko ne ti chiko na kansi tax da kati e komba 700 livres. Ya leta 700. Ndako a leta se o biso benga maison sociale. Ça dépend ya quartier. Yes, ça dépend ya quartier. Nini ndako ne vendi so eza la première zone, po biso to dans la première zone, deuxième zone, troisième zone, quatrième zone, cinquième zone, sixième zone. Nenge ba zone ezo kende ko koma na musika, nenge pe ba prix ya ndako ezo diminuer. Po mutu avana na infield na mutu oyo avandaka na pesa za peneti na Myland elo na yebaka Edmonton edimuta avana na Edmonton mutu avana net na Edmonton na mutu avana na avana na Myland baza ndako shamba boko shamba moko eh sambe salon muta Myland afuta pri likolo parce que za deuxième zone c'est de première zone nde commune chez alokola ba ma campagne na biso ba mbinja Congo c'est ça ba first zone la second zone deuxième zone troisième zone bongo deuxième zone nde ba masina deuxième zone nde masina ba tuone ba sixième okay obimi kuna ba maluku kuna nde ba sixième ba maluku kuna ba le ka kuna ba maluku kuna okay sixième zone polonde ye moko londa za munene taka za na sixième zone na yebi londe po so taxi kaka po kene na boti na bino mo bozala na ngota na yaka wana kala babe ngoi sika oyo zo e basusu tango uta ki londre awa tango zongi to sola na telefone na benga ka na messenger ti o londe kuta lobilo ona ke londe tango tele a bali oh te nga londe tongo bebe nga na bunda ti kuna na londe
na buna na wese na dimonde ya suka o ya ki ya suko yewe ya ki dibala teli eh o ya ki dibala teli après ta muzunga kina benga ki na messenger na Facebook na bengela ka na messenger bakangango ba tripotango ke na lobi mabete na otuna na ba komi fo o yeba gati ko yeba masina po masina eza banlie na biso sikoyo ba machine ezaka lokande to zana liège toka muto finga muto bino bana machine yemo na pota kona na liège liège ni machine to yeah mais sikoyo e pa mundele sikoyo la saka bazoni rekile bona te parce que ya tout la sote za ndenge moko bisi tout ya tout oyo na place na vandi ana na deuxième zone mais sona ke na troisième zone quatrième zone cinquième zone akuta bino ko tuba makambu nyonso tout onga na zana ngo a ezako na zana ngo bien sûr même si on ke na Paris okuta mambera na Belgique au mona poto ba poto na bango ba tonga on kaka ndenge moko si donc il ba beaucoup ta ba carte ba banki bezali ba shop eze bele kuna ya misuni ya banyama ya makemba ya banini mamba shopping ya mikemike ya bana pe ba shopping ya minene net ba matala banini ba shop ya minene mine ya sala bana ba course ba rentrée scolaire ba blo na bango classe banini ezali ale le siko lobi ke bon na kende siko e pa ya biso pe na bazayi wa siko wala wano kesko kuna kusuko ke kokuta siko yo blo ba yaya blo ba yaya ndi wapi boy hein? Il y a un de la London de Wall, par exemple. Ils sont à Oxford, ils sont à Knightsbridge, ils sont à Bond Street, ils sont à Warren Street, ils sont à Piccadilly, ils sont partout, ils sont sur Wall. Ma combo de Kiming a coutumé à Zabon à Bunto, ils sont à Tottenham Court Road, donc ils sont à un magasin minéné minéné. Bino Pen à London de Wall, un magasin. Niveau à Paris na Belgique té hein. Ah, tika ya ya ikoma. Wana kala, wana londa kala kala. Eh. Maga. Té na lobby hein. Na Londres bozana na magasin. Niveau ya Paris té, niveau pe Belgique té. Té ba magasin ozo ba ya bilamba. Ya bilamba biso ba yaya. Bilamba ba yaya nga époque penata na zo kende kuna kobeta. Omoni depot ozaka magasin Berberis. Na depot mme. Ezati lelo. Ezati lelo. Ozasi. Oh, ta vanda na vandi bien na vandi sona kichika na sena ngana zui bisi 5 ya rena komi na koti na shop. Ese zande ngizalaka. Zali, me koma mwa share ndeza kasumbu. Awa, awa na Louise na soma gaze ya beberi se zame. Eli kambu kuna. Te a eza na ngo primo kote na ville mais par rapport ndengo yo yebeli wana izalaka eh. A eza bongo to. Yani la mana lata na ville ko eloko wana te. Mena linga ba ship na bino eh. Rose, tu n'as pas dit. On m'a dit que je ne suis pas là, tu as un panty. Tu es rouge, tu es vert. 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 Tu es mingi awa es vert. Tu es vert. Ba ship wana. Tu es vert. Tu es vert. Awa ba magazin na ngoe zalaka me fo soko yebi kombo na ngo ko Google ango na Google o kende aba jeep wana ezako kalande na ndomu na munaona ba shop bebe na ngepe bebe saka maloba eh Google te me Google bino pe una de ngepe bisa makambo eh Google tikamba somo Google so beta wana Google saka Google bino mo ba Google te me Google hein eh anglo siko ba hebi singa anglais ya Londres na anglais ya États-Unis na anglais ya Canada c'est pas la même chose ba les États-Unis baza bokota baza accent na bango eza na accent ka te séparer bango na façon ya ko prononcer na façon ya ko na finition moni anglais ça ba na ba prononcer ça bien. Bon, on a évité, on a mon bengelika ya biloko net ba water, water, moni ba biloko lokwa water, ba on a évité so ba. Bana Canada boza wa te bokota, pardon bo sunganga. On a évité. Ezaka bana Canada boza ba moyo ba maji. Eza finition kaka, eh? Ya finition po biso mo ala Londres pe tozana ngo Manchester, elo ba kangle lokwa Londres te. Lo sako ifoku ya moto bokila lokonde fa pekate bota mamongo yo kelengi iso na iso mongo la rose la rose oui. Nenga lo baboy so yo ba la Londres angle pour ma ya bien et utende na UK
Canada. Yamaka ifoku. Ifoku ya moto lo sako male. Lo sako. Yo mama ngo ba racist. Iso bana e kazi ni to bali. Bo paji. Na kata bino po ba mongo ba koti na cha ba mo itoke. Na ninga bino paji. Bisou. Bye bye. Boya na TikTok. Fani, tokuta ya na ke funda.